Allez, dimanche. Na filme mpe, na filme kaka kote nyonso. Comme ça, c'est beaucoup mieux. Bon, toza na cinquantenaire awa, toza na bamasa awa, depuis tovandi. Bon, nga personnellement nasumbaki bakisi na nga nga moko. Donc nazotiela bino frère tia boye filme ngai. Donc ngai monsieur Kanda nasumbi nasumbaki ba chloroquine na nga moko. Awa bakisi eza te. Lelo baye lisusu chaque tongo bazoya ke non kisi nano ete ekoya après ekoya boye tosala réunion tous les jours bazoyaka ndenge wana. Bino bomongoli même ba fiche ya ba malade. Lakisa fiche ya ba fiche ya ba malade eza te. Bakoya na ba papier na bango bazokoma lelo batuni nkombo omelaki nini nini ezozanga tosali ba plainte topesi eloko ezozanga ba chloroquine ezozanga boye bakokende bamosusu ekipe mosusu ekoya eza quand même même musique o oh, tokopesa bakisi bika bakisi ezoya kaka ndenge tout le temps tout le temps tovandi na biso awa. Donc eza te ke no tozobela soki ndenge nini. Depuis nga personnellement, depuis ça fait plus d'une semaine depuis napesa bakende kosala baexamen ya na INRB, suite eza te. Lobi tose révoltaki biso tout bato ya ministère de la santé, bachange bango indien oyo. Na minute oyo nazokende kolakisa bino nde bakangi cadena libanda. Donc awa nazofungola bafenêtre, porte eza bloqué, babloqué baporte nyonso oyo. Donc toza confiné, moyen to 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 respirer eza te, respiration eza te. Bakangi bafenêtre wana, batie bavis, donc ezo respire te. Bino mo bomoni bacondition toza nango. Toza na bamasque na biso awa. Bon, bamasque mibale bavanda na France. Masque na biso kombo na ye Paul, ye avanda na Norvège, nga mpe navanda na France. Bon, depuis toye wana toza na santé eza te ke no corona nde bazodiamatize wana. Bopesa biso ke tozobela corona, bopesa biso kasi baresultat. Bon, depuis wana tovandi kaka ndenge wana. Donc ngai nazwaki des résolutions. Demain, lobi, nazobima na ngai, nazokende. Donc j'en ai marre. Eza te ke tozobela, tozala nani moko boye. No bakisi, botala bakisi awa eza te. Bazokatela motu comprimé moko, bapesa ye ya chloroquine. Ole bopesa baplaquette, moto na moto alanda cure na ye pendant 8 jours. Ne balobi non non, bamusique bazoki expliquer biso. Donc on en a marre na biloko ya ndenge wana. C'est comme si biso toyaki awa eza coop. Nga personnellement, ndenge nazomona, poste indien oyo ezalaki marché na ye te, ezalaki marché ya ministère ya nani. Ale bachange baéquipe, tout ça, trop de complications, on ne comprend rien, on ne comprend rien. Bamasa na nga lobi totombokaki, tobimaki libanda, bamosusu bakei et puis babengi bango, bazongi. Biso moko toyaki na bonne foi na biso. Nde ta mosusu bandoko yoka fièvre abi, ah, tokende basala ngai baexamen. Eza te ke no tobande kobela, non non, ezalaki bonne foi. Moto na moto azosanti ta mosusu bien te abi, ah, nakende nano basala na batest wana. Nde omona toyaki, moto na moto ake na banani. Tokomi kuna, nga na personnellement nakende na clinique na Ngaliema, balobi place eza te. Abi kende na Vijana. Nakomi mpe na Vijana kuna, nabeta 3 jours, 3 jours sans kisi, sa nini. Nasomi nga moko kisi ya kosokoso, kosokoso, nazomela kisi, nayoki siko bien. Mais baye kobenga na telefone o oza positif. Baye kotika ngai awa. Depuis batika ngai awa, chloroquine ezalaki te, rien du tout. J'ai pu acheter de mes propres frais 150 $, puisque chloroquine 10 comprimé ezali na 30 $. Nde wana omoni toza déjà fatigué. Nga mpe naza fatigué na kovanda na bacondition boye. Toilette ezalaki bouché, basali ezalaki te, tout ça. Bino momoni kaka. Lakisa frère, lakisa nde bakomi kopesa biso bamai, bakomi kopesa mwa biloko na bango ya kolia. Avant to ezalaki te. Bon, moi personnellement, lobi lobi soki chloroquine eza lisusu te, allez, qu'est-ce que moi je sors, naye ko se confiner na nga na ndenge na nga wana. Nazopesa bino, nazolancer déjà nani, lobi soki namoni bachloroquine te, je sors. Bon, nazolakisa bino cinquantenaire yango. Oui, nazolakisa bino partout. Ozomona awa bamalade mosusu bazali awa. Donc kuna toza 4, awa toza na bamalade mosusu baza 3. Yoka, bamosusu babimi, bamosusu bazali awa, baza 3, baza bamaster na biso, tout ça. Na monsieur l'abbé aza wana, na frère na biso mosusu yeyo. Donc eza te ke toza na maladi moko boye ya danger soki ndenge nini. Ozo comprendre? Bon, tala banani nyonso eza fermé. To batie ba vis. Tout c'est fermé. Donc ventilation eza te. Ventilation eza te. Ventilation eza te. Yango oyo batie ba vis yango oyo. Donc tout ba ventilation eza te. Yango oyo. Donc moyen to respirer eza te, aération eza te. Bon, vous vous imaginez dans quelles conditions nous passons? Yango nomoni nalakisi bino tout nani. Donc oyo nyonso bozomona oyo. Nazolakisa bino yango. Donc yango wana lobi ngai personnellement nakobima. Ça ne sert pas toza étouffé. Toza étouffé biso nyonso. Ba fenêtre na biso mosusu yango oyo. Bomona eza bloqué. Eza bloqué. Yango batie ba vis, moyen kofongola eza te. Oyo moyen kofongola fenêtre eza te. Donc ventilation eza te. Donc ventilation eza te na kati ya nani awa. Omona. Donc yango wana nasali video oyo nakobalanse yango ndenge tozali awa toza confiné mais dans de mauvaises conditions. Dans de mauvaises conditions, nazolakisa bino comment batie cadenas kuna tokomi lokola ba prisonnier, toza séquestré, eza séquestration. Ba toilette na bango yango oyo awa nde place douche tosukolaka, osokoli awa, ba toilette nyonso nani eza bouché, yango oyo eza bouché. Tala toilette, ba toilette, tala ndenge ezali, bomoni ba toilette nyonso eza fermé, eza bouché, ba vis batie ba vis awa. Ozomona toilette yango oyo na nani na bango awa, toilette homme tozokota, botala ndenge ezali, tout est bouché, place ya kosala masuba eza te. Bomoni oyo bauti kosala pression, bauti kobongisaka moke, mais ezalaki boye te. Nyonso oyo nazolakisa bino bacondition nini tozovivre awa. Oyo ya basi, tala ndenge ezali. Donc babiloko nyonso esi ebukani bukani, nyonso esi ebukani, tout esi ebukani. Ba papier toilette eza te, ndenge bozomona to papier toilette eza te. Oyo eza porte, bablokaki biso porte oyo, bakangaki yango, biso topousse, tokasaki yango, yango oyo ezalaki bloqué. Oyo ba fenêtre tout c'est fermé, batia ba vis, molunge, tozoka molunge awa. Tout bozomona ba fenêtre nyonso eza vissé, ba fenêtre nyonso eza vissé, tout est vissé. Donc okofungola fenêtre oyo te, nyonso oyo nyonso kobanda ti kuna na suka na nde tozokende boye, tokokoma ti na suka kuna, bomona bino moko, tout est vissé. Donc aération eza te. Donc nazokende, nazolakisa bino, aération eza te, il n'y a pas d'aération. Donc yango wana tozolakisa bino awa. Awa siko nde sortie na biso, mais tala, batya cadenas, batya chaîne, chaîne yango oyo bomoni, chaîne yango oyo batie cadenas libanda, moyen tobima eza te. Donc nde omoni bacondition batie biso, c'est comme si toza na kati ya prison. Donc nalakisi bino bacondition nini tozovivre awa. Donc lobi lundi biso tokobima awa, tozobima awa, tokende pa ministre ya santé mpo nalakisa koma tozovivre bacondition oyo. On en a marre, on n'est pas des prisonniers. Bapesa biso baresultat, balingi kopesa baresultat te. Bon, nayebi te soki eza makambo nini, on ne comprend rien. Ozomona bamédecin bazoya, nayebi eloko bazoya kosala te, bazozwa biso depuis ntongo, ata bazwi batension eloko moko te, bakoyaka bazwi kaka baplainte, oliaki, osalaki nini, et c'est tout. Donc awa esika bamasta na nga, oyo mbeto na nga nazali. Donc na présente bino ndenge tozopase bacondition ba awa. Omoni, oyo eza biloko ya kolia, ezota libanda nde bazomemela biso ya kati awa. Il faut kozela ata mosomboni après soki 15 heures nde bambi, il faut kobenga bango, biloko ya kolia eza te. Ozomona bapapier mouchoir eza biso moko tosombaki na basavon wana. Tala salle ndenge ezali, bino moko bomoni salle ndenge eza, bomoni salle ndenge ezali. Alors bazotia biso na bacondition moko anormal. Donc yango wana omoni nasali video oyo. Soki lobi tobimi, tolongwe, bato baloba te non, non, bato wana basere, non, eza révolte te, puisque lobi toyei tokende kaka ndenge wana. Bamosusu bakendaki, baye kozonga, bafaire comprendre biso, mais je vois pas que non, bacondition eza bien te. Donc brièvement parlant, c'est ce que je fais comme vidéo. Je vais balancer ça, bo partager, bo partager, bo partager. Natiala kosala vidéo te toute ma vie, donc première fois nasala vidéo. Toza na Kinshasa, na hôpital Centenaire. Centenaire wana eza Indien moko, ye moto akanga biso nani wana, chaîne wana, azwi cadenas, akangi, il ne veut rien savoir. Il paraît que Indien wana abetaka ministre moko ya santé, agiflaka ye il y a longtemps. Ozomona, ngai naza kointerpeller baautorité, bato tout. Soki nous sommes des Congolais, on ne peut pas être maltraité comme ça, on n'est pas d'accord. Bon, yango wana ndenge napesa message, bopartage video, bomona bakondition toza nango. Bazokosa corona, corona, mais bolakisa bato bato corona, biso tokotambola boye te. Moto aza na maladie, omona bacondition na banani na ye, basymptôme. Biso nyonso awa toza koafficher basymptôme yango te. Yango wana omoni nasali video oyo. Donc bopartage yango, bopartage yango. Bon, na kati.